Bonjour, bonjour, bonjour mes amis. Bonjour bande konangai. Bonjour la grande famille. Bonjour mes collaborateurs. Bonjour bafani na biso. Vraiment mokolo malamu. Nazongisi matondi ebele na yawe mokeli nzambe na biso. Na ndenge asili kopesa biso lisusu tango pe mokolo mwa lelo na tina ete toyeba kosolola lisusu. Donc ndenge momesano ezali wa bino ndeko frère Fumuntoto Lucas oyo asololaka na bino na nzela ya bamotivation mpona kokola kati na molimo. Donc sans plus tarder, lelo tozali kolobela deux facteurs qui causent la souffrance de l'homme. Tozali kolobela ou bien les deux facteurs qui causent la souffrance de l'homme. Eza na makambo mibale oyo ezali koprovoke pasi ya moto. Donc tokolobela les deux points wana. Pesa ngai matoi na yo ndeko na ngai soki tango ezali nasengi pa na yo osunga ekosunga yo landa video oyo tina suka tango oyoki yango zala na bonne foi. Soki osabona te, abonnez-vous dans notre chaîne, commentez, aimez et puis pensez na bato mosusu na tina ete bango pe esunga bango. Vraiment ezali malamu mingi tokola pe toyeba nini tokoki kosala mpona tosan sortir kati na bavi na biso. Merci beaucoup, on y va. Lelo yo bandeko na ngai ya plusieurs gens bazali kotambola na mangomba kokota kobima, akoti kuna abimi, akei kuna asambeli un mois kuna te, akei na église wana asambeli 6 mois kuna te, akei kuna une année kuna te. Ayoka pasteur moko te azo réunion ba jour oyo akosala to ake na église wana. Pona nini? Azali koluka kimia kati na bomoi na ye. Azali komona que les choses ne va pas. Quand azali kotala baninga babotama na bango, baninga bakola na bango, basi babala, basi babota, bazali kosala, bazali kotonga, ye eloko moko te. Donc azali komiyokela mawa, azali kotambola koluka lisungi epai ya basali na nzambe to na ba église songolo mpakala, metango mosusu pe azali kozwa te. Donc mutu azali komituna, mais pourquoi? Ebele bazongi nsima, basambelaka lisusu te, bazwa déjà déception. C'est fini mpona biso, nzambe alingaka ne biso te. Nzambe aza na bien te. Nzambe aponaka ne bato. Yango balobaka nzambe yango aza nzambe ya bolingo oyo aponaka bato ya kosunga. Bamosusu asungaka te. Bamosusu likolo ya kotambola kende oluka basolution, ebele bakekutana na makambo ya ndenge na ndenge. Bamosusu babungi banzela, bamosusu bakoti bazamba, bamosusu batiki mokili oyo, bamosusu bakoma bamalade, bamosusu bakoma maboma. Pona nini? Koluka qu'est-ce qu'il faut faire na tina ete pasi ya bomoi na ye esila. Donc bandeko na ngai, liboso fo toyeba apa tolobela ba deux facteurs ozali kosala biso pasi, esengeli toyeba ete ke nzambe mokeli oyo akela biso aza nzambe oyo amonanaka te, asimbamaka te, akufaka te. Tokoki omesure ye te. Nzambe wana asalaka bato mabe te. Nzambe wana asalaka bato oyo akela mabe te. Pamba te
ndeko na ngai nzambe asala yo mabe nayebi te akobanja kosala mabe yango wapi po yo résister. Soki lelo nzambe alobi azosala ngai mabe po ngai na résister, donc eza mawa telema kaza nzambe oyo atongani na nguya nyonso asalaka bato mabe te. Nzambe wana atonda na bolingo koleka bolingo, donc eloko na ye oyo akela oyo alobi ke biloko nyonso oyo asala ezali malamu, jamais akosala yango mabe. Donc wapi nde tozali kolobela les deux facteurs oyo ezali kokoze souffrance ya moto. Ndenge tosili koloba ete ke nzambe oyo akela biso asalaka biso mabe te, jamais. Mais pona nini souffrance kati na bavie ya bato? Pona nini bato bali koniokwama otali moninga oyoki mawa? Moto ali kosala ba effort pour s'en sortir, toujours ba chute na ba chute, ba échec, ba blocage, ba problème kokutanaka ba problème. Okomona ndeko mwasi nzambe vraiment abongisa ye bien, asala ye une maman, une tantine, une nana moko boye vraiment représentable na miso ya bato, mais azokoka kobala te, azokoka kobala te. Okomona mpe bato mosusu, banana mosusu, bayaya mosusu, batantine mosusu alingi ne vie ya mabe te, vie ya désordre te, mais azokoka kobala te. Mosusu abali na ye, asali tu abali, mobali amonani a valoriser ye na miso ya baboti pe liboso ya société, mais akoma na ndako boye mwana aluki ye, tantine akota na ndako libala marqué visa nango bien, mais esengo ezalaka te. Mpona nini? Mbuma eza te. Abondela akutana ba pasteur songolo mpakala, apesa ba offrande, asala nyonso, ajena anini, mbuma ezoya te, pasi na pasi. Bandeko mosusu batanga kelasi, voir mimi kotanga kelasi na pasi nyonso, kotanga klasi na pasi nyonso na bolozi penza, soit disant que non, natanga classe na forcé, c'est na kosilisa vraiment vie nanga eko changer. Bana ko espérer ba vie ya kitoko ya malamu. Alobi tika kana niyo koma pamba te pasi nanga kotanga eko balokela ngai esengo mukolo wana ezali koya. Mais ndeko mwasi, ndeko mobali asilisi kelasi, aluka musala eluka ye. Apesa ba suivi par-ci par-là, ba demande par-ci par-là, alanda bato, ayoka bato, asala boy, ameka ti lelo mosala ezomaka te, pasi na pasi. Donc na pesa ba exemple ya ndenge na ndenge. La souffrance na mokili oyo mutu azali ko souffrir, bato ebele bazoba malade, ba tension, ba estomac, likolo ya souffrance marque vie azali ko mener. Ezana mama mosusu atikala veuve na bana ye moko, mais possibilité peza te. Dans le côté la bana na ye, souci ete bana wana batanga bien, bana wana bazala bien, mais azana makoki wana ya kosala yango te. Souci wana mbala moko komona azui malade, tension, estomac. Eza pe na ba mama mosusu ya ndenge wana pe atiki pe bana ngo akufi, au lieu que passe ici la passe kutu est redoublée ou bien triplée. Il y a la souffrance dans ce monde. Mais pona nini? Nzambe azali nzambe ya bolingo, nzambe ya mawa. Mais pona nini atika bana na ye baniokwama, bato na ye akela bamonaka pasi tango nyonso? Mais pona nini? Yango wana bandeko na ngai, teme na biso
tozali kolobela na mokolo mwa lelo les deux facteurs qui causent la souffrance de l'homme. Makambo mibale oyo ezali koprovoke pasi ya mutu. Donc premier facteur bandeko na ngai oyo ezali cause souffrance ya mutu ezali mutu ye moko. Premier facteur oyo ezali koprovoke pasi ya mutu ezali mutu ye moko. Nzambe oyo akeli mutu astika ye azala libre arbitre vi na ye. Nzambe atia ye entre deux chemins, atalisi eloko malamu, atalisi pe nzela mabe. Donc na dine tozali kovivre boye, mutu nyonso ayebi eteke kosala boye ezali mabe. Tellement que koyiba ezali mabe, koboma ezali mabe, kofinga ezali mabe. En tout cas presque mutu nyonso oyo à partir ya 5 ans d'âge akoki koyeba yango. Donc Nzambe apesi mutu bososoli ayeba bolamu na mabe. Donc Nzambe atiki ye azala ye moko libre arbitre. Nzambe azala su teke sima mutu akende kokontrolaka ye nini azali kosala te. Ye moko mutu akomi libre arbitre, ayebisi ye sala nyonso okosika kosala, me yeba eteke conséquence ekoyela yo. Donc mutu tango azali kosala n'importe quoi na vie na ye, toyeba eteke na mokili oyo l'univers, mokili oyo cosmos ezali banki moko oyo eyibaka mutu te. Ezali banki oyo eleki juste na mokili mobimba. Donc tango yo koti malamu epai na ye, yeba eteke ye akozongisela yo bolamu wana koleka. Tango yo pe koti mabe epai na ye, yeba eteke akozongisela yo mabe tango mosusu pe koleka. Babanke na biso ya se oyo ezalaka tango okoti mbongo kuna, ya des fois neti babanki ya bamikili oyo eza développé, soki pe olobi ke non obloke yango mpona intérêt emata, nde intérêt komata. Mais babanki nyonso soki okeka kotie mbongo na yo osignifie yango te. Soki ewumeli kuna mingi, osalaki par exemple 20 000, après 10 ans tango okende koluka obienda mbongo wana, soki osignifiaki yango te, okende kuta su 20 000 te, ekokita pamba te balongoli ba pourcentage na bango pona ko soigner compte na bango. Donc mbongo no ekiti oyo kotisaki ewumelaki, mais bazongiseli yo ndambo. Mais l'univers te, l'univers oyo okotiselaki ye yango kozongisela yo. Donc mutu na mokili tellement ke akomi na yo manfu. Mutu akomi komona ke oui, maintenant mokili komi pasi, il faut maintenant ko vivre na lokuta pona s'en sortir. Lokola mokili komi pasi, il faut maintenant na se vivre a partir nzoto na ngai. Lokola mokili komi pasi, il faut maintenant na kende na teka ta mwana na nga moko, na teka ta mwasi, na teka ta une membre de famille na ngai pona zwa mbongo na vivre bien. Lokola mokili komi pasi, il faut maintenant utiliser escroquerie. Donc mutu akomi ko utiliser mabe nyonso na sens nyonso na ndenge nyonso ezokipe lisusu te. Balobi oche mokili ya beton, mokili ya kaisala mawa eza te. Donc mutu azokomi yeba ne lisusu te, bobange Nzambe eza nango susu te. Malgré na mokili oyo bato oyo basambelaka, to biso bato sambelaka, to leki ba oyo basambelaka te na ba église. Surtout biso en Afrique, na poto na ba mindele eza mwa passe parce que na ba église na bango okende kokuta ba église nango vide. D'abord kokuta ba église za te. Ba pays mosusu komona ba komona église za passe. Biso na Afrique awa ba église belé, des millions des églises en Afrique.
Donc na Afrique sotali na ba obakendaka église na ba okendaka église te ba obakendaka église bakoleka atana na 80% na Afrique. Mais bato bakende kosambela totondana na ba hypocrisie tolinga na biso ko pratiquer maloba na Nzambe te. Nous faisons des péchés lokola banguba. Donc sans koyeba eteke nyonso otali kosala ya mabe yango nde ezali kozongela biso. Ntango mabe ekozongela yo oyebi te ekoya na ndenge nini. Ezali koyela biso na ba blocage, ezali koyela biso na ba freinage, ezali koyela biso ba malade, ezali koyela biso ba complication na vie ya ndenge na ndenge. Masumu mosusu tosalaka osali yango lelo bu lisumu wana ezongeli yo ekomi kolandaka wana sima yango nde ezali kopekisa makambo nyonso ozali kosala. Omeka boye esimbi te, ozongisa boye osimbi te, ozwa mobali esimbi te, omeka koteka esimbi te, okota kelase esimbi te, otangi okomi na classe terminale oluka diplôme ezwi te, okozwa diplôme oluka mosala ozwi te. Donc masumu wana to lisumu wana ezokolanda yo sima e yango ezali kofrape yo e yo ozali koyeba te. Donc bandeko na ngai mutu ye moko, ndeko na ngai yeba yango ke yo moko mutu ozali facteur ya pasi na yo. Ngai moko mutu nazali facteur ya malheur na ngai a partir na o nazali kosala. Pamba te pa na ngai bolamu eza mabe pa na ngai. Ngai foka nasala mabe. So nasali mabe te na kolia te. Soki nasali mabe te na koyokana te bakomona ngai te. Yeba yango a partir lelo eteke mabe efutaka mabe. Mabe eniokolaka. Mabe ezangisaka kimia kati na vie ya moto. Mabe tosalaka ekanga ba porte na biso. Mabe na biso epesaka biso ba punition ebande na nepa na ngai moko et puis ekokende tina ba génération na ngai ekoya sima bakofuta yango. Voilà premier facteur oyo ezali kosala eteke bato na mokili tozali kosouffrir. Ba pays na biso tozali kosouffrir parce que tozali na bolingo te, tozali na komikitisa te, tolingi baninga bakende liboso te. Yo otanga na yo te, moninga atanga na ye, azwi mosala akomi kosala, akomi kovivre ne bien, osiliki, olinga kosala ye mabe. Yo lingi libala te, moninga abali na ye, azana bien na mobali na ye, baza bien, osepeli te, olinga oboma libala na ye. Koma mokili, koma place bozali kozala na kimia. Kimia kozala te. Kimo yibi kati na biso, na basali na Nzambe, ba gouverna na biso ya bamboka, kimo yibi, tina makila, ba pesi o gérer mbongo ya l'État, mbongo ya litonga ya église, mbongo ya groupe, ezali pona bino nyonso, pona kosala ba acte oyo kosala eteke mboka na bino, groupe na bino, église na bino ese développer, bato nyonso basungama te. Okolinga te bato basungama, ekomi kaka yo moko na libota na yo. Yo moko na libota na yo. Bomonana, bokoma banani ba boss. Na mbongo ki muyibi. Ya mbongo ki lukuta. Koma kopambama. Ba malere kozala kaka. Ata omoni ko leko sepela eza na tango mukuse. Bambongo zali koyiba wana na église, bambongo zali koyiba na musala, zali koyiba na l'État par-ci par-là. Oya muyibi ko botola bato. Eza ba poison retardé. Ezali ko pesa biso ba malade. Ezali ko comme ça bana biso ba bizengi, ma yele zate. Parce que ça va bien mal acquis. Le bien mal acquis ne peut jamais profiter à quelqu'un. Toyo kaka yango, mais tolino biso ko pratiquer te.
njoka nde mbongo ya mutu eza ya mutu ya batu okosimba yango te. Bandeko toli koteka tulingaka ba bénéfice ya lukuta. Oyibi mbongo kuna okoti na commerce. Mutu asali erreur na mbongo na ye ozu yango omoni yango avantage okoti na commerce okotomba mate okokweya. Lelo omoni 500,000 moko boye vraiment hier ya ndenge moko boye ya mabe lobia lokola na 300,000 ya capital plus 500,000 on a comme na 800 na comme na 800,000. Merci beaucoup osepeli soma marchandise kende liboso batala yo okokende liboso te. Okomona une semaine 2 semaines osimba bien zela pe 3 mois zela pe 5 mois bien pe 6 mois okokweya na mo 300,000 na yo ekokende. Mabe efutaka mabe bandeko na ngai. Mabe ekopermete yo te okende musika okokweya okoniokama okofuta yango. Yango nde toyokaka bato balobaka na biso eteke tout se paye ici-bas. Mukanya na Nzambe lobi tout se paye ici-bas. Donc ndeko na ngai video oyo esunga yo sala examen de conscience ba acte ozali kosala eza ndenge nini. Eleki malamu ndeko na ngai wumela bunda osalaka bolamu tango nyonso. Souffrir kosala bolamu pamba te bolamu ekozongela yo. Bolamu ekopambola yo. Bolamu ekofongola ba porte. Bolamu ekosepelisa yo. Bolamu ekobundela yo. Niokwama kosala bolamu. Me biso bato na mokili tolingi bolamu te. Kaka mabe. Tokobika ndenge nini, tokorenye bien ndenge nini. Yo zali kosela okota lola, okenya na lola. Me lola fo bandela awa na se. Lola na yo fo bandela ngo awa na se. Siko na awa na se ozo sepela. O sepela te na lola neko ne osepela jamais. Jamais. Donc facteur ya liboso ya pasi ya moto. Facteur ya liboso ya pasi na yo pe pasi na ngai ezali yo moko ndeko na ngai to pe ezali ngai moko. Donc à vous maintenant de faire le choix. Olingi osepela bongisa salaka mingi bolamu. Éviter kosala mabe boya yango. Kunda mabe na vie na yo kabwana na mabe. Kobala mabe te kabwana na ye. Kolesa kaka bana biloko kimuyibi te ozali koboma bango spirituellement. Kabwana na mabe okomona ke vie na yo eko changer. Toleki na deuxième facteur o ezali kosala ete ke mutu a souffrir tope yo o souffrir ngana souffrir kati na mokili oyo ezali environnement. Environnement ezali batu o bajingi biso bisika oto jali ekozala famille na yo ekozala na kati ya église na bino ekozala na kati ya musala na bino na classe na bino na sika otekelaka ba camarade na yo ba ami na yo. Environnement wana pe ezali facteur moko o ezali kosala ke batu ebele bazali ko souffrir to batu ebele tozali ko souffrir. Pamba te toyebi eteke mutu azali kaka mutu alingi bonheur ya moninga na ye te. Bato bazala ba esprit négatif wana musala na bango kobundisa baninga. Bazali wana ko freiner batu. Balingi te batu bakende liboso. Balingi te batu bamona basepela. Bazali wana ko kanga ba porte ya batu. Ngana yo tali komona tona misu mibale. Mena batu mususu azana 5 misu. Babusa na 12. Ana 24 misu. Azana 8. Donc tanga tali yo kaka amoni yo muto étoile nezo briller. Non, muto yo quand même azana avenir ya malamu. Non. Nakotika e jamais.
na kokomplike ye, abandi kokomplike yo. Bato ebele bakangama bakota na bagera ndenge na ndenge, c'est suite ya baninga oyo toza na bango. Combien de fois ba famille bali kobundisa baninga na bango, bandeko na bandeko, ndeko ali kobundisa moninga ne ndeko, alingi te mondeko na ye akende liboso amonana azwa aresir. Biloko wana pe ezali facteur munene oyo ezali komema souffrance kati na bavie ya bato. Les gens sont bloqués, les gens sont liés. L'esprit négatif ezali ko bloqué. Pona nini? Bato balanda nzela na Nzambe te, bato basepela te. Soki olandi bango na nzela ya négativité kuna, bakotika yo libre, sala no nyonso kosala kende no liboso. Mais soki oboyi kolanda nzela na bango, bakoniokola yo, bakokanga yo, bakobloke yo. Donc facteur ya environnement, facteur ya bato toza na bango nzinga nzinga, bazali koniokola baninga. Oyo bazali ba esprit négatif, bazali koniokola baninga. Eza na bandeko mosusu baza na baparole ya mabe, bapambolaka bato te na bolamu, me bapambolaka bato toujours na komodiri bango. Asala totala ye, kasi azwa te, kasi akende liboso, ndako wana bandi kotonga wana asilisa ngo totala ye. Problème na yo nini? Tanga lobi ndenge wana mbongo zomonela lisusu te, ozotoka ndako wana abandaki me etekami, pe mbongo wana atekeli ndako wana emonani te. Pona nini? Bato ya mitema mabe, bato ya mitema keto bakomi mingi kati na mokili. Tant que souffrance ali kobakisama na mokili, bato ya keto bali kobotama lokola banguba. Pona nini? Tango mosusu ye pasi mingi na vi na ye, alingi bato nyonso nzinga nzinga na ye basala bato na pasi. Facteur wana ezali facteur moko ya munene pe ali kosala eteke bato mingi na mokili bali koniokwama. Donc ndeko na ngai, voilà les deux facteurs oyo ezali kosala eteke pasi na yo ezali ko continuer. Pasi na ngai ezali ko continuer. Nzambe te. Parce que soki Nzambe asalaka nga mabe, asalaka biso mabe, mbesi tosila. Nzambe asalaka bato mabe te, bato oyo asali. Donc comment convaincre deuxième facteur oyo ezali environnement ki motema be ya bato? Nakanisi ezalaka na nzela moko, bolamu. Ndeko okokimela moto mabe wapi? Est-ce que lobi ke nona longo nanga Kisasa nakena nga kofana Matadi? Na Matadi bato mabe baza te? Olobi na longo nanga pena Angola nini Congo nakena nga Angola, nakena fana Angola. Est-ce que na Angola bato mabe baza te? Bato okime mitema mabe na kini na RDC oya na Angola bana komona yo te? Bakomona yo. Bato mitema mabe ndenge tolobi musu bana ba 24 misu, baso baza na 30 misu, 15 misu, tango olali azali komona yo. Donc oza na place moko te okokimela mabe, mabe ekolanda yo partout okokende. Me yo eloko moko ndeko na ngai kosala yango te. Yo boya mabe, kabwana na ye, sala bolamu. Bandeko soki omipesi okoma mowumbu ya kosala bolamu, bolamu ekobundela yo. Bato wana bakoya tango nyonso koluka kosala yo mabe, bakokoka yo te. Nzambe oyo akobatela yo, oyo asala yo, akobatela yo tango nyonso butu moi. Pamba te tango olapi ndai ke Nzambe na ngai, ngana na tosa yo, na sala mokano na yo. Etango ofongoli motema bani kotambola ndenge wana, Nzambe akobatela yo. Bakoluka kosala yo mabe, Nzambe ako intervenir. Oui, mabe pe ekozala, parce que
Mukana nzambe lobi, le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel, le Dieu créateur, les délivre toujours. Donc soki lelo obanzi mokano ya kotika mabe, otambola na sembo nyonso, koloba te ke souffrance kozala te, mais différence komonana. Ye alobi ete ke okozala mutu liboso kasi asuka te. Alobi ete ke akopambola yo na bisika nyonso oyo kokende, bisika nyonso oyo koniata ekopesamela yo, nyonso oyo kosimba na maboko na yo ekopambwama, pamba te yo ozali komipesa na kotosa mibeko na ye, kosala bolamu, kokufisa nzambe mokeli na yo soni ata moke te. Alobi ete ke banguna wana bakosangana, balobi lelo tokosilisa ye, atokende penza lelo afwalala, lelo pete bakolela ye, bakoya kobundisa yo, bakoya na nzela moko, kata bakoma liboso na yo bakopanzana na nzela sambo. Parce que l'Éternel Dieu créateur oyo ozali kotosa kosala bolamu na vi na yo, akotinda ba ange na ye tango nyonso, ba ange garde nzinga na yo pona kobatela yo. Etango banguna bakoya kosala yo mabe, bakomona kaka ba oyo baza pembeni na yo, bakokima à sept chemins différents. Ndeko, voilà moyen ya koeviter, ya kovaincre les ennemis. Deuxième facteur oyo mabe, l'environnement. Bato mitema mabe, mitema keto, o balingi te yo na ngai to réussir tokende liboso. Kuluka na yo midi ya 14h te, okende kokanga nzoto, okende kokonsilite songolo pakala, obanda kwadoraka soki eloko nini, okangisa nzoto, okanga eloko moko bona nzoto. Jamais. Le grand secret, salaka mingi bolamu. Soko sali mingi bolamu, bolamu nde aye a protéger yo, atongi ba mire pona ko protéger yo, et kozala sécuriser pona libela. Voilà bandeko oyo tozalaki nango pona kosolola mokolo mwa lelo, les deux facteurs oyo esalaka eteke mutu asouffrir kati na mokili. Yeba yango apata lelo ezali nzambe te. Ce n'est pas la punition de Dieu qui te fait souffrir. Non, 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 non. Ce qui nous a ko punir yo pour souffrir, okokoka te. Okokoka te. Mais c'est toi-même. Ce qui yo mon côté, ezali environnement. Donc yango wana c'est la compréhension, le cause la sagesse au comprendre. C'est un examen de conscience. Talaka makamalo ko sala. Fanda kimia okoyeba. Concentrez-vous okoyeba. Difficulté na yango ezali ngamoko to ezali environnement. Donc prends une décision. Zonga na nzela sala bolamu. Merci beaucoup bandeko na ngai. Na sepeli mingi kozala na bino lisusu mokolo mwa lelo. Vraiment mbala sima mokeli nzambe na lola akopesa bisusu tango te bakolobela lisusu makambo mosusu. Donc ezalaki wabino ndeko Fumuntoto Lucas, l'ambassadeur de l'Éternel Dieu Yahweh. Pensela ngai video oyo na baninga na yo, bango pe bayeba eteke eza nzambe te azali konyokola bango. Tango mosusu azali ye moko, to pe azali baninga na ye environnement oyo ye aza na yango. Donc ayeba eteke soki alingi asan sortir na yango, asala bolamu aboya mabe. Donc soki obombi yango yo moko, yoki obombi yango yo moko, ekozala malamu mingi te. Kasi panza yango na baninga mosusu, bango pe bayoka ba vérité oyo esunga bango. Ah ndeko na ngai, ba video ya mabe kutu zaka na courage ko panza yango, me poni boni ba video kitoko oyo kosunga batu. Lingi ko panza yango te, ulingi ko silisa yango te. Misoko moni video ya mabe, okulinga osilisa ta combien ya minute otala yango, makambo toyoka yango wana. Ke mutu ye moko azali ko sala mabe, ayebi te ke mabe wana ali ko sala yango ndeko zongela ye ko sala ipasi. Donc biloka bolamu ko yoka ka yango yo, yoka yango, commenter, publier, aimer et partager aux autres.
epona nini pe osunga biso te na kosabone na chaîne na biso. Yebisa bakamaradi na yo basabone, pamba te biso bato ali kopesa baconseil malamu na bato. Tozali na difficulté, bakanali na biso na YouTube ezali na ampleur te, ezali ampleur te. Mpona nini bino bandeko bolingi na bino kosoutenir biso te? Or oyo tozali koloba oyo yango nde ekosunga biso, ekosunga bato babongola mitema, bachange manière ya kovivre, ekokomona pe ke mokili na biso ekokoma malamu. Donc ndeko na ngai ozali koyoka ngai, soki nano sabona na chaîne na biso te, abonnez-vous s'il te plaît. Yebisa bien camarade na yo asabone. Merci beaucoup. Tika ete mokeli nzambe na lola akanisela bino, akanisela biso. Azala na biso lelo, lobi, kino, libela na libela. Tolobi sebongo.